Na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandaki mateyi na biso. Mama pasteur moto ateyaki biso, abandelaki na banzembo ya Bayuda, ake na mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Tozali bana mapamboli, pamba te Tata Molimo Santu ayaki kati na biso. Ayaki mpo ete abikisa biso. Mpo na koloba ete quatrième generation ya suka oyo ezali ke Nzambe alingi akata likambo na ye. Yango tozali bana mapamboli. Makambo ya Tata Simon Kimbangu, bato bamoni mpasi mingi, banyokwami mingi. Boloko ya loposo mwindo 4400 ans ntango aye aye kobikisa biso. Lokola likambo elobaki Papa Mfumbalon, Papa Diangienda Kuntima na 88 kokabwana ye biso na Satana. Ndenge Satana asengaki na Papa Diangienda, ye alobi ntango ekoki tokabwana. Zwa oyo ya yo otia bango bilembo. Ngai mpe nazwa, ngai Satana nazwa oyo ya ngai, tokokende na bango na lifelo. Banda ntango wana bitumba ebandaki, oyo toyokaki bajeteki basalaki accident, ba papa bavandaki awa 5 mois nde balakisaki biso makambo ebele. Balobaki tozala makasi na mabondeli, mabondeli ya tongo, mabondeli ya bangonga 10 heures, midi ti 18 heures. Mpo na nini Satana atelemi mpo na kobundisa biso? Nde bapesaka biso soiree na pokwa, okoti soiree, bopesaka mbote ya soiree po oyo eza koyela biso toyebi yango te. Na liboso makambo ekozala. Nzambe mpe alobi akoningisa mokili. Nkolo Yesu ntango azalaka bomoi alobaka yango. Tata Simon Kimbangu alobaka yango ndenge mokili ekoningana. Yango ba papa bapesaki biso prière libondeli ya le 6 avril. Bitumba ekozala, maladi ekozala, kufa ekozala, nzala pe ekozala. Nionso balobaki yango avant. Biso toza bapaya te, biso bana ya Tata Simon Kimbangu. Donc oyo tozo koyoka, tozomona na miso ezali kokokana oyo nionso bango balobaki. Soki tobondeli te mabe. Kaka na 88 alobi soki tomeki kolekisa tokomi na 100 ans bongo tokotala oyo ekozala. Yango sikoyo alobi lisusu 3 5 15 2023. Makambo oyo nyonso tozomona elobamaki avant. Tozala biozala mwana mayele. Tata alobi yo naza kotinda yo bie bino mibale naza kotinda bino. Mosusu alobi nakokende te, mosusu alobi nakokende. Kasi oyo alobaki akokende akendaki na ye te, oyo alobaki nakokende te ye moto akendaki. Sikoyo na motema yo okokanisa ndenge nini? Kati na bana mibale nani alongaki? Donc moto alongaki oyo alobaki akokende te, quand même akei. Oyo alobaki nakokende akendaki na ye te. Sikoyo makambo mingi tozomona ke na lingomba ya tata Simon Kimbangu tozali kotindama. Oyo bazali kotosa bazali, oyo baza kotosa te mpe bazali. Kasi balobi bien ntango oyo tozali ntango ya bana Nzambe, mpo Nzambe alingi akata likambo na ye. Batela kaka elembo oyo oza nango. Tozala bana botosi. Likambo elingi okatama. Yango wana fete ya bamama, batata batikali koloba na biso totonga Yelusalemi. Bamama kaka te, na biso batata, biso bajeune, biso banso tozala bana botosi, totonga Yelusalemi, Yelusalemi ya sika, mokili ya sika, mboka ya sika. Banani oyo balingi babika na bango? Bayekoli ya Nkolo Yesu moko oyo akangamaki na ile Jean. Nkolo Yesu apesi ye makambo mingi mpa na ye, alakisi ye mokili ya sika, mboka ya sika, Yelusalemi ya sika. Lelo Yelusalemi ya sika yango oyo. Mutu na mutu luka moyen po oyo ezolobama totosa yango. Soki balobaki tobandela na zero, tina ezali tina nini? De 21 jusqu'à 100 ans ekoki, soki olongaki te mbala oyo tobandi ya zero, omipesa po makambo mingi ba papa balobaki be papa Kimbangu totikali kosalela yango te, tosali lokola to neglige, tosali lokola tobosani. Ntango ya recuperation yango oyo po mokili mobimba bakoya. Jerusalemi etikalaki kaka moko, totikali na chance mpe moko mpo ya kala lokola babebisaka bana Israel na babimaka na Egypte, ntango baye bazongeli makambo na bango, bakendaki kosala etumbu na Babylone, kokangama ya mibale oyo basalaki 70 ans. Me biso tokosala susu boloko wana te. Koko Kinzembo na Boma avandaki 70 ans ya boloko na biso esilaki. Sikoyo fo towelela oyo tobandi eza ya malamu, ebota mbuma kitoko, wana nde ekolongisa biso. Toyebiki bafeti nyonso toyaka na nkambo. Ezalaki bongo te, mais lelo soki tokomi bongo, po papa alobaka bien, tozalaki na retard ya 10 ans mpona botongi ya Yelusalemi. Toyebi te soki tokomi na katikati bien nanu te, toza nanu mpona 10 ans tobengana yango. Po bato bafungwami miso, bato bayoki sikoyo mokili mobimba. Alors, oyo bato bakoyela biso bakozala ebele. Fo ba villa ezala, ba ndako ya ndenge na ndenge ya koyambela bapaya. Pe ba papa balobi tolona tobokola. Lelo oyo tokotala ba mama soki bakoloba nini. Mikolo eleki nayokaki ke bato na bango si esombami. Toyoki ke bazotia peinture couleur. Ya batata nanu toyoki te soki eza na nzela, soki ezali nani kuna. Ba mama lelo baye bako confirmer biso toyeba niveau nini tokomi nango. Ku place ya papa alobaki tolona tobokola po eyebani ke nzala ekozala mokili mobimba, pasi ekozala na mokili mobimba. Bongo ntango nini tokowelela misala? Afrique, bana Afrique batie biso motema. Soki tobongisi te mpasi wana ekosila te. Yango wana ba mama, ba tata, Nzambe soki alobi likambo towelela kosala yango po ete ntango wana ekoya esengo ekozala. Oh papa aza maladi, nazalaka maladi te, nazotala bino. Toyokani eh? Tolingi ka tosimba misala, nazalaka maladi te. Mutu oyo abelaka te, mokolo ye akobela akei libela, akufi. Me oyo abelaka awumelaka, kosukosu wana ekosila nango. Tosala misala, likambo totelemeli nde yango wana. Mpo na nini tolona tobokola? Bozomona ke moke moke nake na Brazzaville. Lobi nalobaki likambo wana. Papa asalisaki misala na Brazzaville, me ekufa ebeba. Mokolo na ye ya suka ake kotala ndenge mosala ebebelaka, asimbaka motu. Bino na na Brazza na misala na bino likambo ezali te, me awa kunzulu ekufi, ah nakolimbisa bino te. Alors president mpe ayokaki makambo wana, nga motema ezalaki kaka nakende Brazza. Nakomi kuna nayebisi ye mokonzi nayeli likambo ya boye na boye. Ye alobi oui, nayebi makambo wana. Sikoyo olobi nini? Toye mpo tolamusa mosala wana. Tolamusi mosala wana, biloko oyo esalaka 3 mois na mabele, yango nde tolonaki. Soja, nguba, masangu na loso. Mpo na nini biloko wana? Bateau de pêche lokola eza koya, deja toza na basoso, toza na bantaba, toza na bameme, toza na bangombe. Biloko tobanda kosala yango, tobanda kolesa basoso na biloko mosusu. Po biloko wana soki boza nango te, ndenge ezangelaka biso tosomba yango kosomba, mais biso moko tokoki kosala yango rien tosomba lisusu, pamba te yango kaka tolonaka, tosangisi na bambisi wana, mbisi mosusu ya kolia, bambisi mosusu ya koteka. Mama mpe oyo alingi koteka azwa mbongo. Toyebi mbongo wana mpe mwa commerce akosala ekokotaka kaka na ntinzani. Bongo mpe bongo te. To likambo nyonso entrée ezalaka kaka kobimisa kobimisa mpasi mingi. Biloko mingi eza na biso awa na Afrique tokoki kosala yango re tosombaka ntango nyonso eutaka epai mosusu biso moko tomisaleli yango. Wana ba mama tozala makasi, ba tata tozala makasi, oyo tozotinda eza bolamu na biso. Tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.